Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama. Bonjour Matania, bonjour Mamado. Est-ce que nakotuna bino motuna mokie? Likambo ma Gracia. Ah, nalinga natuna bino ka motuna. Bebe na nga akokisi 11 mois, nabimi minu te. Ekoki kozala problème? Eh, 11 mois mpenza minu te mpenza. Ah, bana misusu babimaka mwinu na 3 mois ya pamba. Oyo mpenza 11 mois mpenza minu te. Faut tala mpenza bien pardon. Oui, Matania, nabimi minu te. Yo mpo olingi mwana abima minu na mboka oyo po alia nini yango eh? Otika mwana alia bapotopoto na ye kaka ndenge aliaka bapotopoto na ye. Awa kolia biso ya pasi boye ya mboka oyo toliaka kaka 17 heures yo oyebi. Eh, na 11 mois mwana azovanda te e mwana azonguluma te abimi minu te mais eza ya normal wana fo mwana basala nzambe batia mwana oyo maboko basambela mpo na ye eh? Oyo eza vraiment normal eza bitumba eh? Eza bitumba fo ya famille mpe obe mpe te ya quartier. Ah, merci natiki bino. Eh, mwa mwasi mpenza aboti mpenza kisimbi mpenza mwana mpenza 11 mois mpenza atamboli te minu te bana misusu toyebi batambolaka mpena ba 7 mois oyo mpe baketali mpena basala nzambe mpe bake kotalisa mpenza na eglize mpenza mwana kisimbi mwana kindoki mpe boye oyo mwana ye koboma mama na bango boye ndenge nini nga so mwana balaki obwaki na poubelle pardon. Eh, mwana 11 mois azovanda kaka ata konguluma te pa moko te minu te mwana akozala elima ya mai mpenza elima ya mai oyo kisimbi mpenza eh, oyo eza vraiment normal te eza normal oyo mwana oyo aza kisimbi elima mpenza ya mai mpenza wana. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama Do, ah, Mama Do, Mama Do, Mama Mado. Bonjour Mamado, bonjour Matania, boza bien? E Aisha mwasi kitoko bamboko ya Aisha ye mpe batiko mwana biso mpenza mwasi kitoko mpenza Aisha e Aisha lele. Mamado, est-ce que nakoki kozwa Shado po ake kosunga nga na wenze amemela nga biloko moke? Asunga lolenge nini? Mwana oyo mwa ya moke oyo na age na ye, ye akende kosala eloko porteur na wenze. Na wenze kuna omoni ba porteur te. Na age ya mwana oyo nanu kuta ameli ata ti te banda ntongo aye toyeni a na wenze a na kwe koteka. Yo ke mema ye na wenze na moi makasi oyo. Mwana aza mwana moke. Boye te nasepeli te mwana nga aza porteur te. E Aisha ebele ba porteur ebele baza pena na mboko mpenza omoni te omoni kaka mwana biso Shadow yo mpe obayise biso pardon tika soki ofana biso e Aisha yo mpe eh. Yo omoni ba porteur a ebele te ba porteur ebele ya bato maboma bazali bakomemela yo yo omoni bango tomoni kaka mwana biso okomisi mpenza porteur na yo yo mpenza tika soki ofana tobaye biso tobaye yo mpe. Oyebi ke Shadow na ngai oyo ata 10 litre akokaka komema yango te. Mwana na ngai azalaka vraiment makasi te. Yo na moi oyo okememisa ye vraiment biloko ya kilo bongo ozanga soni ye vraiment. Ah, ok, likambo te Mamado, natunaki kaka. Banda ntongo vraiment abimi ata na coin awa te aya kosomba ata lipa kaka mbala moko akoya awa o mama nga nalingi nazwa mwana na yo Shadow. Shadow na age na ye mwana oyo ya moke eh? Mwana oyo ya moke vraiment ata yo moko Matania akende na wenze ye vraiment asila soni vraiment. Mama tika nga nakende na ye Aisha asombela nga lipa na jus. Kanga monoko na yo yo Shadow yo. Yo boye lokoso lolenge nini yo oza nango ah nakweya nga nasombela ko ba bude ezolekalekana oliaka te oliaka bude te jus omelaka te kanga monoko. Mama Mado, Mama Mado, eh. Mama.